Ete libala ya ndenge oyo endimami na Tata Nzambe, oyo alakaka biso yango mpo na bolamu bwa mobali mpe mpo na lisalisi na bango. Ye moko mpenza alingaki ete tobalana ndenge wana. Yango wana ekoki ete likambo yango esalema na limemia, na sembo, na mayele mpe lokola na baoyo bayebi ntina ya Tata Nzambe mpo na bango moko mpenza. Te, likambo ezali te. Maman Julie, est-ce que likambo ezali? Te, likambo ezali te. Merci. Ngai papa Tekadiomona Ndosa Noël. Ngai papa Tekadiomona Ndosa Noël. Nazali awa. Nazali awa. Nalingi koyebisa ya solo mpenza ete. Nalingi koyebisa ya solo vraiment ete. Nayebi likambo te. Nayebi likambo te. Oyo ekoki kokangisa ngai. Oyo ekoki kokangisa ngai. Nzela ete nabalana. Nzela ete nabalana. Na maman Julie na libala ya petwa. Na libala ya petwa. Ngai maman Julie. Ngai maman Julie. Nazali awa. Nazali awa. Nalingi koyebisa yo solo mpenza ete. Nalingi koyebisa yo solo mpenza ete. Nayebi likambo te oyo ekoki kokangisa ngai nzela. Nayebi likambo te oyo ekoki kokangisa ngai nzela. Ete nabalana na papa Tekadiomona Ndosa Noël. Ete nabalana na papa Tekadiomona Ndosa Noël. Na libala ya petwa. Na libala ya petwa. Je te guide. Nalingi bato banso bazali awa bazala temoin. Nalingi bato banso bazali awa bazala temoin. Ete ngai nayambi yo. Ete ngai nayambi yo. Ozala mwasi na ngai. Ozala mwasi na ngai. Uta lelo. Uta lelo. Na bozwi ata na bozwi te. Na bozwi ata na bozwi te. Ata na pasi ata na pasi te. Ata na pasi ata na pasi te. Nakolinga yo. Nakolinga yo. Nakosunga yo. Nakosunga yo. Kino liwa ekokabola biso. Kino liwa ekokabola biso. Na kati ya bolingo ya Tata Nzambe. Na kati ya bolingo ya Tata Nzambe. Oyo nde ezali elaka na ngai. Oyo nde ezali elaka na ngai. Nalingi bato banso awa. Nalingi bato banso awa. Bazala temoin ete. Bazala temoin ete. Ngai nayambi yo. Ngai nayambi yo. Ozala mobali na ngai uta lelo. Ozala mobali na ngai uta lelo. Na bozwi ata na bozwi te. Na bozwi ata na bozwi te. Na pasi ata na pasi te. Na pasi ata na pasi te. Nakolinga yo. Nakolinga yo. Nakosunga yo. Nakosunga yo. Kino liwa ekokabola biso. Kino liwa ekokabola biso. Na kati ya bolingo ya Tata Nzambe. Na kati ya bolingo ya Tata Nzambe. Oyo nde ezali elaka na ngai. Oyo nde ezali elaka na ngai. ton travail. Tu es choriste au sein du groupe théâtral Kimbanguiste, mais tu es aussi actrice. Voilà pourquoi nous sommes venus sur scène pour t'honorer et montrer ton travail. Merci Maman Julie. Félicitations et beaucoup de vœux de bonheur pour toi. Loya biso liloba moko.